Fukuna kindo kiamba lupa tina ita ka yupa tina kubomona tikina na bomi kama na Obomona. Oh. Na bomo yume. Nina kubomona. Wewe sasa bablaga hapa. Patro. Ni. Tuti nini na mtu? Ah, Ata mtu munene. yesa mtu lokula kata. Yesa mtu lokula kata. Keba, okomi ko finga. To. Mwana ata mtu munene ja. En plus, ajuka kaliposu ya mama. Bongo sima yana. Ya tata. Yo ha. Oui, puis que Moussala, il est sagando yango. Yo que ça Moussala, yo to vivre, terre. Naza pena posa makambo. Soki no baka yango elesa yo. Naza pena posa pe mo ba jet d'amour. Mon boza ka tout machine voyage. Oh. Mais ce que na fana na ndako, na bi masuite to sala jet d'amour, tango ti poko. Il faut kabula de batana yo. Pour la raison to vana. Na biso vana na ndako, na so kabula de batana yo. Yo zaka tout OK, lo so que 2 mois voyage, 2 jours na ndako ezalaka. Boni bo mustango ba bitiko za mari. Sarah. Otika ngaka na tatu nyoko so tila ngaka makelele nyonso. Donc na kenda na tika yo mo na ndako. Na nani? Na tatu nyoko no? Oh, boni boy. Ko tatu nyoko ndi mto otika ngale na kata ndako. Tatu nyoko ndi nani? Oyo ba ngotika ngana tatu nyoko. So na posa mta satisfaire tatu nyoko na satisfaire. So na posa ça j'ai d'amour na tatu nyoko. Ils apprennent bon moteur. Si ko. Mais Sarah, mais yo mtu osenga gini ya kosi na zulo mona musala. Na zulo ni ya kosi. Siko e comme sous ma bé. Olobi bien na senga ki kwa sabalo sela nga musala. Siko na senga ki kwa kama mobali na ngake so ke ba voyage no tika ngana e. Pensez ni noir. Oh, pensez nini yo mtu osanga kama Bon, na zo annoncer yo. Hein? Yeba ke musala so benga. Na zo voyager pour 3 mois. Ta makambo abingisela nga so na sepela. Boni boyo voyage on kena yelo puto to voyage solo. Donc senga na kosa yo. Kolo bana ngata posa yesu de yo ko kosa posa muntu. Et là on est là. Na ba voyage na mo tour pe na o voyage te. Pourquoi? Ni boyeko, pourquoi bana tika la ngamo na ndako? Bana ngamo tika la ngamo ko. Mais au juste c'est ça non ko pas o ligi nini. Na ni présence na yo. Je connais la zape na famille na odi. Ya ba voyage. Mais comment maman bon odi? Bonjour, bonjour. Ah bon? Vous êtes poli hein? Vous êtes poli. Ah vous apprendre yo? To. Bon je suis kozo kota wana wenze. To. Nanziki nanzima na baneki kusile bansa tu lubaki nansalila yo. Sura ça ça. To. Siko ba bengi yo. Nende kuno wano no la bonne nouvelle. Yani. Moi je n'ai pas embauchement ya boti. Aboti. Je suis maintenant l'aîné de la famille. Oh, quand moi na yo boti. You na ajuno boda ngati lelo. Bilo ya ngulumba. Natika bi patriotika. Limo sana pese bu mai na kufa. Obodi mwani. Mwana mbai. Opesinga ndui. Bon, pour les ingamians, oui, ils ont un problème d'eau. Mais c'est un nan. Nan N'enfant d'Haka. C'est quoi une nasa qui bat tout? Kangama polo. C'est quoi you? Tant ba minga na téléphone, c'est qui na phone. Nasa you commence na ngasa kulela. Mama oya botinga chibola. Azabe kulela. C'est que na yiko comprendre le moko ba kulela. Hein? Insengo ibazana ngo. C'est que na ngopande. Ah, tinimba za kuseka. Izaponganya kosina boti susu. Siko yo ozanga na kishasa sema ngekotiliwa. Fukuna kindo kiamba lupa tide ita ka yupa tuna kubomona tikina na bomi kama na yo. Obomona. Oh. Na bomo yo ume. Nina kubomona. Wewe sasa ba blaga hapa. Obomona. Na bomo yo. Oh papa, oh, kompa kwa shiro hivi. Boni soba weko. Yo Obomona pina pesi yon komboti. Naza posa ndo ye pana. siko mona ono komonela. Chérie, on vient faire ni mort, on est à bébé à botem déjà. Ah madame Osana, vous avez continué sexy à moi là. Aza déjà moi na kufa. Non Sarah. Non comment pas toi. Attendez à mukolo. Il faut toi vérifier partir à mouger de pèse combo. Nani mukolo. Nani samukolo. Mais samukolo pas na ngato. Mais ndeko na bande ko mouger ba ite. Nani samukolo. Tena mutuna yuna mutuna nani samukolo. Buzo. Tena mutu. Buzo. Buzo. Madame Buzo mona. Bima. Wana nga. Nani bima.
bongo ibulbaki na sumba ma demoiselle. Qu'ils ont pas merdé. Je veux qu'on goûte ça. Kama na ndeze mikuzo ukituko iseka ngati uko kitoko moko kemozo ni mwana mama bemba musika ya uko simba na simba na mba musika ya kwa pekse ngapo ba kilo no mona ngapo Pesi ba kilo? Impela mankolisa kuvimba. Mama. Isa kuvimba. Supela na papaya. Kutika lipe kunwesa nina. Nasi kuyuela mino mawa. Kama kamnwesa ati pardon. Zonga kwisi. Isa kali no mona. Kama na pa, desa manga banda kuna ngeteli yo. Nasi kumuna mala makuta ngushesa sa kutu. Ada. Uwati. Papa. Nasa kupata kunisiyo manchichi. Siku nasa kumuna mala bilo kunisiyo manchichi. Madame, pesi ko. Yanganga nyarikos. Kuna ngesa nyarikos. Nyarikos. Virbeke wa mutombo wa nyari ya Chibola. Soko kangoto madabenga ngata nyarikos alias Vienya. Non, c'est la maïté que tu n'as aucun mot bien beauté. Non, mais maman, il y a un combien? Il a quand même maïli sur ça. Ah bon? On va le prendre pour un thé. Il faut que tu aies un thé. Mon amour, mon chéri, tu es là? On va le couper. Maman, papa, on a boni. Bonjour. Bonjour, boni. Boni, on est dans le limba, boni. Pas fatigué. Il a pas idée d'ado. Maman! Patron! Ni. Peut-être une laine dans mon tout. On a des poules côté on a cani pour embrasser ta moisse monéka. Patron, maman, ça ne s'aime. Maman, maman. Patron, maman, ça ne s'aime. C'est quand demi dans un frère informé m'baille. Quel est le seul ne s'est pas il est là? Ou tu moi lui. Ah, moi je ne sais pas mutaya le pas le kwambe. Ma boss, il lo kangai. Akini nasima. Azoko kitisate. Moi mantala. On se met en combien? On m'a reçu tout m'a au cabine. Baki ya usuma. Oh mama mkie pour répondre à ta kaka nini na kugama ite. Umune nena kunkufi leo yawa. Mais patron enchanté. Oui na mona na ai. Uyu biso na ntango nasi tubane ko mona pepe kali. Yesu ko sa pepe kali ya mutu. Tatu na koske ya mutu maya mela, hein? Qu'est-ce que tu dis? On a payé pour la monnaie. Tout le monde dit ça, c'est. Il y a combien de mois, c'est bon? 7 mois. Et on les a servis, ils ont bien. J'aime bien. Donc si j'aime le nappe na ito. Maman. Ni na soko ni ngesi mi ya 8 mois. Mais moi na ko so mtu apa. Total mtu ni ngesa kukini mpasi. Sinon, papa, nous avons une cause. Aux autres places, ça va moins à 0 millions. Nanel. Haka, question malam. Bon, moi mission na mbosmai. Tu bandele kutanga banseyansi nyonso. Na kubutisa bana. Na kupesa bana. Na kukaliliba kuteli bolisa futi kupina ita. Tramtu. Quelle cuisine de pardon? Quelle est la belle chérie dans la lia? On s'en va avec ton fille. Ah, yama.
nasalaki échographie lobi nasali échographie nasali ye touché mpona yeba position ya mwana soki eza ndenge nini osali nini touché na échographie kasi basalaki yo touché Sarah, échographie a touché. Bopianga koli na boye na ngana ke na ngai. Fala mo blo avoir déjà hier, ça quand ça les ans et l'autre, hein. Bopianga koli na ngana ke ndi. Bopianga koli na ke na ke olia so ezapeli. So ki bembi sa mai, so ki pesa liboke, so ki pesa ni na ke olia. Na la autre kilo hein. Kilo le to umeli. Yango boseli likeli mabazemi benini. Uti ku voye. madame panso vêtement na yo lobanga na mbumba na ntango na zinga to nabombaka bopanto deja ye Sarah, on dit non yoka on a tout le monde. eza panso vêtement na ye surtout ya rose Tu es comme bomba mon dieu. Donc you never got a son on your first particular. anikaki bilamba nayebisaki lobila na bimani yanzeki atika kolongola Sarah. Est-ce que vous venez à sous-vêtements quand papa n'a ni papa mukolo? yanikaki bilamba ngo anika basous-vêtements lokona seke soki ekauki alongola yango kuna ekoba bilobela papa oya esika omoloko oyebi lukasusa mpona papa tolongola Non, kanisi ya. nakanisi na voyage yango oyo nayebi te bapesi osango nini kuna na nzela okomeki okoma nasoki bate eza nini patron ngai na ya na mosala oyo eza ya kolamba eza te po banda komemisaka nga mwana Beaucoup moins de memi na yo na ikozo mo te bokana. yango ngapi naza koluba mwana mpa ntampo mama mpakolaka nini tampo misi Sarah, na tuna ka mama mwana oyo. mwana Mwana ntuna ye patron wanga na kati. awana Siko deja desa yango mwana kokisi. Tala longi azo msaka longi na ngati. epipe mambo epesaka na poso osika nopeleke mana tata oyo eske mambo oloba oza motu na esala Mais comment mwana na ngai azo longi ya mwana musala? elongi bakoki ekamusa Ngaza na batampo. eza ndenge ya famille Mwana desa na batampo. Boye. ozala batampo bapo bayendenga fama banani pesa mwana pesa mwana boni boye koyebi fala yokobe baluka bana ebikobakobakela tata to charge mwana ate yo moko bana tata oyo bele tata nga Est-ce que ya okokanga Tate aluki mwana. Tate aluki mwana. patron opesanga kandele mama Lelo pena kanga na ozongisa. Okozongisa kanga. eti mama oninga sa boya kokokanga Kanga mno. boya bima nanga Kanga. esi tobima tambala ebele oza ndoki tima babena nani soki babena nani tobima kaka 7 fois Nani? na mama kasi okolo wani tobima Opa bokedeo. na kufunda ayibisaki to Ayibisa oza nani? ndoki ne moni bana bekotala boye ndoki munene kola liboso tobimi na mata Sarah, zonga mono tiekule pona kopambe na mio. okomona okoba mwana opamba po ekokoketa na nsima ka mwana Mwana na ngate. okamba nani Na pie. wa Oyo. ha oza pene kende kusina na malibala okamba nani Ozopuza bemene. okumuni yo na kubetoma nsasi Yo masasi ozala munduki. pa kufa pa Yo. kufa Omoniki mwana mumpango na yo zona mbujimai. Okokanga ta. isaka ye musuma ite Okokanga te. ipadongana Ndako zanga yangai. obimaka Eza ngai. madame na ndimi tobima na ye kaka 7 fois ya mpa na mbutu na mbutu nga bibana yo nga bibana yo Wana na mwana ni. Na bizama mwana. Lona mwana. apa respect nga bibana yo na super marché tokendaka kosumba biloko pesanga meme mona kasi balobaka tel père tel fils na nani Siko tel père tel fils yo na ye. tana kolanda ye tine biso oyo boya mwana Azali boma. Azali boma lela ndete. patron Azali boma. ata yo Longa. naza kokende nabikena otala motu ya mwani wana kena kusini na motu Est-ce que ye mwana za mtumune? Aza mtumune. yoza motu lokola kata yoza motu lokola levi Keba, okomi kofinga. to Mwana za mtumune ne ja. en plus azwi kaka liposo ya mama
Bongo simana. Ya tata. Yo ha. Musoba como potanga. Nana pocho musoba. Yo. Non ba yo do potanga musoba. Yo ko ngana zabu na ko mana tata o. On nous pisa respect. Nana pocho yo on ça c'est respect. On ça c'est respect. Eh Sarah, nous na loba no penda boy face à face dans loba. Makambo yo sala. Est-ce que famille na yo bayebi? Makamni ngano, c'est pas comme yo parce que papa te maka ke funu na justice. Aux les preuves. Aux les preuves trois mois né. Et ma fille, aux les preuves. Boy tala, na ba tambo. C'est là on va tout là. Papa le sait que funu, aux les preuves. O santaka te mwana o dalingana ngate. O mi mwana o dalingana ngate. Ça n'était pas voyage. Tati ngolo na yo. Ata na fona kula na moni na sa kuyoka kaka sengo mona linga yuto. Bo dege biloko sala na mutu. Mona kulingu nini? Nini stress toi. Soit bozo sanga musmai. Papa ni encore. Bozo sanga musmai. Papa ni encore. So linga na boti mona wana mabesa wa. On sa capable comment tu finga mutu na ebo. Boni boy. Est-ce que mutu na? Est-ce que mutu na umbai? Mona bute. Yesu ke mko lekisa mabele. Aboso neki déjà qui mabele ya mutu. Azu saki asikabri yili mabele mbang. Asikabri yili mabele. Ya suka mabele ne Yesu ke utaba mari bangu. Mari bangu. Dem mutu amema Mari bangu akotino no buzoba boye. Mari bangu. Utala yubo ema ko salukula ka zakariba babashu patron. Zakari papa. Ma comme na petit fait ngala ka ko bimisa muno. Yo tato yo. Sarah. Lelo nango luza ba pena ndako. Oyo docteur on exécute docteur Amaoula. Donc il a la surprise. Yaman sanga. Ba ndika masanga wa. Ulubi manani. Docteur Amaoula. Tu bem si mo pa informer ngate. Informer bisote. Risque mana muni to be minanda. Ko suna bimena. Informer kuto antanga te. Patron. Ko sa kama kama ko za la yo mona ndako. Na yeba ko bima te. Hein? Les bons mes amis. Omoni eloko oza foyer. Hein? Na foyer tout le monde a makene za la air nyonso. Bande ko nanga ba ko déranger nga. Hein? Da je retourne mon la cadette. Mère Jumba de Bruxelles. Hein? Ingénieur FIFA. Donc, pas de déranger nga to pour les gamamwana. Ingénieur FIFA pe patron kulwana ayaka kuluka yo pe aona ndao. Ingénieur FIFA na ndenge toujours. Kaso ibuzaka na ibi ngeso mitumi nene. Bon, ingénieur FIFA na ndumne. Ingénieur FIFA na oloba o batambo na papitondo. Oka! Yiwana! Oya sport mania. Oka yiwana ingénieur FIFA. Ayawa ni ichi depuis les qui kuzala kite. Asolisa nganga chisuke. Papa. Tu as sama kelele Bon, wana mambo italiote. Yango na ebisio na bengaki na sali test ADN. Oyo yebiti. Même tatini en cause ala surpris yebiti. Sanini? Test ADN. Esida. Pona mwana. Badesa na sida. Azwaki makila na ngai na kati suki na ye ya kulala. Ndesko do biso tout ofandi awo. Sarah 8 ans, docteur Amaoula Tatunia Kos. Toujours le résultat ya mwana lelo azala mwana nani. Jila patron. Ukati suki na ngai. Oui. Jila. Nani? Yona za kumene ba suki na ngai zeli ya bele elungwe. Je pas ni kukusali magamu ya moyipato. La lobby est Tatunia Kos. To, isema kama kulubato, omoni mama dali mutema Maître Abdul. Nana ni mama na biso Marie Bangu. Na foyer na bango des autres des aïbou. Shaki to hein? Bongo so yikamni. Ko ba bengi si ba ko bi ni bo se iski to ba bengi si ba ba ko ma to lo. Tozo loba. Yo zala ki bien. Kita ka esprit. Kita pena na se. Docteur Maman, azana noa. Docteur déjà wa. Docteur Yeo, docteur Amaoula. Ma fille. Viens. Ma fille on a. Mwana na yo. Mwana nanga. Kasi sa mwana ndi ni. Mwana nga na boya ke banda lelo ti lobby na yanga te. Tu vois c'est nini? Oh, lelo oyeba. Yili to so yiba ye. Mais oui, tu es posé là dans 5 minutes. Et moi la genda ba. Na boto mona kufa na. Eh. Bana mababe. On kufa de ndengeli. Oui, selon le laboratoire, Suki Oyo, Papa Nyarakos, na Suki Amwana, Eza positif. Nini? Et pour qui nga dit? Isa nini? Positif? Positif nini?
ye mwana comme na isa Christelle Christelle binyangi siko positif yi usani makila na ye na mwana za yo ndenge moko asa mwana na yo asa mwana nini batu subili makambo ndako dugo sina lobaki on déjà dès le début zeme on a boya on a tongo siko mwana za ene docteur alobito yo kite apa kinga bien tena bandela mwana ngeza boyi yo na ye na mwana na bino bokanga mikala liboke okay wapi kasi ozanga bipai na ye tie ikukota vraiment jeni kuta malmoku ekota combien de fois deux fois izaki madame ezalaki ya kulala mara nazaka luba vérité atoza kufinaka nga ntango nyonso nakusa to nalalaki nangaka ndenge nalalaka na cuisine mama yekulamusanga o papa nyalikosi nga mobali ntango nyonso voyage surtout voyage oyo ya nsuku outeki wongeni abio yo soko ata ozano na ndako olingaka kosimbasiba ye na nzu to yango monaka te omonaka nga nafingaka motu na yo madame ndayebisaka nga esengaki efingaka ye motu na ye po motu na ye eza monene mais makambo na ye nyonso etikali ese ezaka moke sikoyo lokola ofinganga motu nanga monene lelo motu nanga monene nazolongola ngo nazotiango yo bana basimanga na koboyaka nga na nzela osanti charge na memaka dayo moko Nyakos Sarah oza Sonia nanda kuna libala mama biko kamsimo senga mali yo na ibose baninga yani yo dikoloba te avana Nyakos ya osale pa bino ngala to ebala Nyakos lelo te oya mememno Nyakos na siza isaye da obombaka te kamba bomba te ngala mema Nyakos parce que azaka mo luka yini na jabu papa makelele tusalaka salaka mingi tro nyamadame naza koyiba te oyaki mpa na ngai otunaka papa ntoka nde bobimaka wetu ebisanga te donc ye na ye nani Sarah boyebi te nga mnene bino totu Nyakos na ndako bokamwisanga Nyakos tobaile libanda ya awa te nga Nyakos tobaile bolinga so libanda vana meme awawa Afrika mobile n'est pas moi en police. surtout alobaka nini ndeti nini bakata yuto bakataka te soki ta obambire nakukwata ndoki nyama oyo ulonge nga na lashi nanga nakoluka na kumonaka oza kusinjanga nyonso bima nabona telema soki na telemi na kobeta kutelema te pasi nayebi dega mutu na yo ubetanga mutu na pasi